Malamu toza kweleve lisubo nzambe na ye kati na biso totikeli ye ntango oyo nzambe oyo akosalaka bimonisama na ye tikela ye ngonga oyo tombola ye pesa ye sika tombola ye pesa ye sika Seigneur nous t'élèvons Seigneur toza kotombola bonzambe na yo papa toza konetola bolamu no kati na biso oza nzambe okotikala no nzambe mama na yo le Dieu tout-puissant mama na yo le créateur de toutes choses mama na yo l'alpha et omega mama na yo le commencement et la fin mama na yo nzambe mama na dimanche lelo tu es là Seigneur nous sommes là Seigneur pour toi Jésus nous sommes là pour toi oh Dieu pour t'élever pour t'adorer Seigneur pour te glorifier manifeste-toi oh Dieu oza papa na biso nzambe oza nyonso motuya mpona biso papa nous ne comparons à toi Seigneur nous élevons oza wa papa obelanga Emmanuel obelanga Chilo Sama sois que papa oza papa merci Solo merci tomba mano likolo na nyonso tomba mano likolo na nyonso nzambe ozali papa malamu Seigneur zala na biso molisa nkembo na yo kati na biso Alléluia, Jésus le roi des rois. Merci tika moma oyo tolingi koyoka ye na maboko na nzambe nzambe alobela ngai na yo akamba biso liloba nekobima ezwa esika kati na mitema na biso tobondeli nzambe merci parce que nyonso ekoleka liloba no ekoleka te Seigneur voici le temps favorable Seigneur pour nous d'écouter ta parole voici le temps favorable Seigneur que tu veux nous parler au travers de ta parole oh manifeste-toi Seigneur de gloire nakuta yo mona na nzambe na l'estima ya pamba Seigneur que tu as choisi ce dimanche Seigneur afin que je puisse parler de ta gloire oh Dieu merci parce que tu vas dans la sagesse na yo na intelligence na yo nzambe ozala bimona nzambe na mboka oyo magali loba oyo ekende tuwa na mitema nyonso oyo koyoka yo na mboka oyo papa tombolama nzambe malamu tombolama nzambe bolingo nakati oyo mona na nzambe sala na yo nkolo na moko na biso po ete kozalisa na kombo na yesu amen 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 tobeteli yesu maboko nzambe azwa lokumu nzambe azwa lokumu amen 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 oui ya solo eza dimanche kitoko nzambe asali biso grâce topusana na présence na ye toya koyoka ye koadore ye koeleve ye kolala kolamuka eza bitidi te semaine mobimba nzambe abateli biso abateli bana na biso abateli nyonso oyo ezali ya biso voilà pourquoi tozalaka reconnaissant ya kolobaka na nzambe merci ya kotombolaka ye ntango aza kosala biso bolamu mpo ete azali nzambe amen oui toza kozwa babibilia na biso tolingi kotanga maloba na nzambe tozwi babible na biso tokotanga na Colossiens chapitre 3 verset 9 à 10 Colossiens chapitre 3 verset 9 à 10 mosali na nzambe ya kotangela biso. Nous lisons la parole de Dieu dans le livre des Colossiens au 3e chapitre, le verset 9 à 10. Amen. Ne mentez pas les uns aux autres, vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres, et ayant revêtu l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. Amen. Amen. Oui, c'est la parole du Seigneur. Nzambe asali biso grâce koyoka oyo ezali liloba na ye. Toza kokoba teme na biso oyo ezali j'accepte de grandir. Lelo tokomi na volume 26. Temo eza kokende. Bande mosusu babeske bazongeli lisu temango. Te tozoteya oyo Nzambe azopesa biso toteya. Temo eza tellement bien.
année na biso eza année ya croissance esengeli na biso tozala grandir na badomaine nyonso ya bavi na biso etango toza kokola tokoyeba kofaire face na nyonso tokoyeba kokutana nango na banzela na bavi na biso eosala biso ke tokweya te me tozala baoyo bakose tenir parce que toza ya kokola moto ya kola te soki amupepe ye eomema ye aobwakama soki moto wana kola ata mupepe ye eomema ye te ekotika ye na esika oyo ye azali parce que fondation na ye fondement na ye eza solide mais moto aza na fondement oyo ezali solide te soki mupepe ye ekomema ye ekomboli ye ebwaki ye tala oyo ezali ntina ya thème na biso toza kolobela j'accepte de grandeur ekokola ezodépendre na mutu ye moko akola tozwi makomi na nzambe touti kotanga na Colossiens 3 na 9 tina 10 soko bandi yango na verset 5 nde okocomprendre nini oyo nzambe alobeli biso mais nazwaki les deux versets oyo mpona koloba ke toyeba kokosa te les uns les autres kolo azoloba na biso toyeba kokosa te les uns les autres ebandi na likolo soko kiti okocomprendre na nyonso bazosenga biso koyeba ko se dépouiller na oyo ezali vieux homme ko se dépouiller na kisike tobungisa tolongola oyo ezali bomoto ya kala esengeli na biso tolata oyo ezali bomoto ya sika me bomoto ya sika ngo tokolata ngo na nani tokolata ngo na Yesu balobi tobungisa oyo ezali bomoto ya kala étant dépouillé du vieil homme et de ses œuvres. Donc, misala nyonso ya mabe oyo ya kala tobandaka kosala tokoki koloba ke na yambanda na yamba Yesu ti lelo nazala na ngaka bien banda pe na botama mais vie ya mutu nyonso sans Jésus passé ya mutu nyonso sans Jésus ezala na oka passé moko ya mabe donc passé ya bien ezala te parce que soko za na Yesu te atoza mwana malamu ata bayebi yo na makambo ya malamu mais lokola Yesu kati na yo azate oza ko vivre kaka na péché esengeli na yo esengeli na ngai toyeba kolongola oyo ezali bomoto ya kala na misala na yango moto yazali ya kala tambolaka pe na lolenge ya kala na pesi exemple mwasi moko azala prostituée vi na ye eza yango wana akola na yango akoti pe na ndako ya libala azokontinue kosala yango parce que eza vi na ye utaki nango na libanda aye nango na kati ya libala alors moto soka se débarrasser na vie wana te moyen alata vie ya sika ezate moyen atambola asala makambo malamu ezate mais moto yazalaki prostituée ayebi ko se dépouiller na bomoto wana ya kala ata babali ye ako se manifester lolenge ya sikoyo ya moto ya sika oyo vie ya kala si eleka akotia susu bapense te ke nazalaka kotelema na boulevard nazalaka kolala na baboite vi na ye ya kala esi eleki azwa vi ya sika balobi esengeli na biso parce que moto azokosa aza ya nzambe te moto azokosa balobi Jésus est la vérité le diable mutu babenge le père des mensonges mais Yesu ne mutu aza la vérité alors balobi na biso soko bandango na 5 pendo ko comprendre kuna nde balobi na biso tokabwana na oyo nyonso lisumu eza komema biso tokabwana na mokili tokabwana na makambo nyonso ezali ya mokili mais koloba nga tozo vivre na mokili oui balobi na biso nous sommes dans ce monde mais nous ne sommes pas de ce monde c'est-à-dire nyonso ezoleka na mokili oyo eza nango utilité pour nga tant que mwana na nzambe na salela yango amen soki batino so batambola na lokolo à gauche et que lokolo na bango à gauche ezo bango na libulu ezo bango na mabunga nga pe sengeli na landa bango ponga na sa mwana na nzambe non
bango ba okene na kote na bango ngape senge na kene na kote na ngai. Amen. Tangu ba parents na nga baso tambula boye esenge na landa ndenge ba parents na nga baso lakisanga na tambola. Mwana nyonso akolaka azwaka eloko malamu epai na ba parents na ye. Soki ba parents baza ko communiquer ye to boyo na groupe wana na lingio na baninga oyo te mwana ya mayele ayokaka akosangana na baninga wana te ayebike tina kokomba kosangana na baninga oyo loko ba parents bamoni bango ke basa baninga mabe bako détruire vina na ngai esenge na kabwana na bango na bandotambola na baninga oyo ya bien. Tala oyo makomi na Nzambe eza kolobela biso. Balobi ayant revêtu l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance et selon l'image de celui qui l'a créé. Nzambe mutu asala biso. Toza ba image ya Nzambe. Esengeli homme nouveau. Oyo Yesu wana koti kati na biso. Ayebaka ko se renouveler mokolo na mokolo. Akozala renouveler ndenge nini? Na connaissance. Oyo toza kozwa ko ute pa na ye. Tozwa ka connaissance wapi na liloba na Nzambe. Babengi liloba na Nzambe la prophétie par excellence. Toko zwa connaissance na maloba na Nzambe. Bakolaka na prière te, mais bakolaka na parole. Prière ezawana epesa biso efficacité esunga biso toza na communion na biso na Nzambe. To sololaka na Nzambe. To eba ko faire face na makambo nyonso ya mokili. Mais liloba na Nzambe yango ndeza kokolisa biso. Yesu liboso na Satana. Yesu asali gêne na ye. Mais pour diable atala ke muto yo vraiment aza ya Nzambe to aza Nzambe te. Diable ayaki liboso na ye. Yesu alobaki nete kaka longwa. Malobaki na ye na il est écrit. Il est aussi écrit. Soki Yesu alobaki ne il est écrit, c'est-à-dire atalisi ye ke yo na makoki ya ko tante Nzambe na yo te. Oza na makoki ya ko lobate na Nzambe na yo. Soit soki lipa okomisango libanga okomisango lipa. Donc c'est-à-dire akoka kite. Balobi diable ayebi Bible. Diable ayebi maloba na Nzambe po avanda ka pembeni ya Nzambe. Azaki kokamba adoration ya Nzambe. Voilà pourquoi atantaka. Et pas ya komona lilusa kokota okota. Soki yo za na connaissance te. Soki yo kola te. Diable akozwa yo, akomemo akosala na yo nyonso alingi. Amen. Voilà pourquoi toza na tout intérêt ya kokola. Po muto ya kola. Baloba nozwa libanga komisango lipa. Momoni yango succès. Okokomisango pe lipa olia po yepa yeba ke yoza Nzambe. Masala ngote pourquoi? Diable était m'dako pesa Yesu ba ordre. Akopesa Nzambe na biso ba ordre. Nzambe dem dala makoki akopesa ordre. Atika ba oyo ya ye. Atika territoire na ye. Amen. Mais mamsou yo vivaka muta pesa ko ba ordre za diable. Parce que diable apesa ba tu ba ordre. Tambula boye, sala boye. Oya kotinda yo sala. Eza makambo malamu te. Diable sala ka le contraire ya oyo eza ya malamu. Ba pesi biso les œuvres de la chair, pe ba pesi biso les fruits de l'esprit. Les œuvres de la chair eza ka mabe. Mais les fruits de l'esprit ya mwezo sala ke mutu a grandir. Ayeba lolenge nini akoyeba ko tambola. Tala teme na biso j'accepte de grandir. Tokola bandeko. Soki tokoli Nzamba koya kozwa église eza matir. Yesu akoya kozwa église oteke kola te. Amen. Mukolo Yesu akoya eska kokuta kondima kati na biso. Mukolo Yesu akoya eska kokuta croissance kati na biso. Akokuta connaissance kati na biso. Yesu akoya kozwa 4000 oyo te. Mais Yesu akoya kozwa église corps. Église corps. Oyo biso toza ba temple na ye. Toza ba membre individuel ya 4 église wana. Yesu ye moko mutu. Biso toza ba eteni moko na kati ya nzoto ango. Siko Yesu akoya po aswande nzoto ango. Nzoto ango banani. Eza biso. Amen. Eza biso ne toza ko faire partie ya corps ya Yesu. Yesu mutu akota deja. Biso sikoyo nzoto. Esengeli to kangama na mutu oyo poto sala nini? Tokota.
totikala te bandeko tokola Yesu akozwa 4000 te mais Yesu akoya kozwa église corps oyo biso balobi na biso ke ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit oyo Yesu aza kohabite kati na biso esengeli na biso toyeba kokola toyeba ko faire face na nyonso tokokutana na yango diable alalaka la mukatala babusu na tongo ndeko la mukiola libola muki na ndoto mabe ndoto la muki na ngwe bouleverser ba pensée na yo mais na so biso ke diable asa mokosi parce que champ ya bataille ya diable ça ba penser ce qui ça contre yo on va dire qu'on mire ba penser wana alongi yo parce que ba penser wana esu esika ozobanga na kokufa keba e koma amen tango ekoti yo digérer yango makomi na nzambe lobini je ne mourrai pas je vivrai je proclamerai les merveilles de l'Éternel plus jamais na kokufa te Satana yoka maloba wana Satana swana na maloba wana eza ya nzambe eko songe pa na yete sange poli ba effet amen pona kola esengi na faire face na nyonso nga na kokuta na yango message to ba kopesa ngo alobi na Ezekia sokokufa tika testament mais ye moko alobi mais non ngana kokufa boete nanu natondi mokilité Seigneur olobaki na nga le nombre de mes années s'élève à combien opesa nga 120 ans mais pourquoi na kokufa avant l'âge soki na so tambola bien nzamba pesa ngo opportunité ya kopusa na kosenga bolimbisi soki na bebisa ki na kita na senga bolimbisi na songa na relation ya bien na nzambe po diable akanganga wana te amen diable akokangaka yo soka kuchona lisumu mais lokola nga na se révolter diable akokanganga te eloko nyonso nga na komona ya mabe na kotretango par rapport à liloba na nzambe oyo diable ayeli nga eske nzambe na nga lobi boye mpo na nga soki nzambe na nga lobi bongo oui mais soki nzambe na nga lobi bongo te nakoloba ngo na munoko na nga nakokufa te nakovivre nakotatola bilaka na nzambe amen alors diable tango akoyoka oyebisa mutu musu asape déjà na taya kokufa ozotaleke oyo azokende mazokende te pona nini maloba azoloba ezosala ke akufa te amen maloba eza lokola mutu boke kobondelela ye moko asalela kondimata lembi na yalobi asala posa akufa ta yo mutu ozobondela osala eloko te ozolinga retenir ye mais ye akolinga te parce que asala posa akufa na ye mais eza na mutu mosusu malgré santé malgré ndenge okuteli ye azondima kaka bobengelanga mosali na nzambe na bobika soki mutu wana aye bino bomone nzoto eza elembi bozomonika komi pena mourante mais bokokamwa mutu azotatola tangu nano okufi te maloba ezali loba continue kotatola jusqu'à au mon exaucement Dieu est vivant akozwa maloba wana balobi ekozonga epane te sanke poni ba effet amen moto ya kola quelle que soit situation kokutana nango nalingi na encouragement na dimanche alelo nyonso kokutana nango faire face nango na liloba na nzambe soki eza ya mabe pese yango tala nzambe na yo alobi nini mpo na likambo oyo alobi nini na okufela mwana te na okufela mobali te na kokufela ndeko te na kokufela boye te mpo makomi na nzambe elobi le nombre de nos années s'élève à 70 ans amen okalikile bambula na ye nano akokisi te eloko mabe koya te oyo yo boyi pesa nzela na maloba eza kobima na monoko na yo pesa nzela na maloba eza kobima na monoko na yo yango nde eza foi na yo foi emonanaka nango boye te mais oyo oza koloba soki okola maloba wana yango nzambe akozwa akosala tolongola oyo ezali bomoto ya kala tolata bomoto ya sika
kotambola lokola bato ya sika balobi moto yo ayambi Yesu comme une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, mais toutes choses sont devenues nouvelles. Yuso yakati na Yesu mozalaka moto akala longola ki moto akala wana lata moto ya sika. Etango lati moto ya sika nde Nzambe akobanda makambo minene na vie na nga na yo. Balobi na 1 Timothée chapitre 4 verset 12. Makomi na Nzambe lobi nini? Que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle, alléluia, pour les fidèles, en parole, en conduite et en amour. Alléluia. Balobi, que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en amour, en foi, en pureté. Donc c'est-à-dire le lenge na yo ya kotambola. Mutute a méprisé jeunesse na yo. Mutute a méprisé vie na yo. Mutute a méprisé yo ndenge yo zali. Ye pa mona lokwa yamba Yesu akoma soki nani ye pete ya na batebele ya mona ka ye mtu asambela ke. Ozala baneli kambazo songisela yo. Pourtant ozo sola na mutu bon Nzambe kozanga teta koza mwana na Nzambe. Lokola oko liloba na Nzambe kozanga te na conseil ozo pesa mutu. Azolele yo ko ebiseka Nzambe asalaka okozanga likambo Nzambe te kati na yo. Moko yoka mutu ya mona kapenda yeka mutu asambelaka ye mutu aza mosantu ye mutu akoka oui na ndimi yango pona sakati na Yesu balobi nazala modèle na conduite nanga tant que mwana na Nzambe. Conduite nanga vis-à-vis ya batu nazala na bango, na mobali nanga, na ndaku nanga, na bana nanga, esika nyonso nga nazalaka. Conduite nanga eza lolenge nini? Alléluia. Balobi nazala modèle. Conduite nanga ezala malamu. Maloba nangai na bimisaka liboso na bato. Tokoza la juger à cause ya ba parole to bimisaka. Balobi oye kotaka yango te mutu esuyaka l'homme mais oyo bimaka tango recevoir ozo bimisa nini oyo to bimisaka yango mutu batu ba jijaka biso. Okosa na penser na omoko boyo bombi yango mutu amoni yango te mais tango kako bimisi yango c'est-à-dire opesi yango vie opesi yango l'opportunité ya mutu nyonso pour ajuger yango pour amona yango olobaka nini makambo nini yo olobaka batu bako juger yo par rapport à maloba yo olobaka conduite nini ozalaka nango est-ce que ozalaka na bolingo mutu musupe ozotalobi oyo azanga penza bolingo parce que lolenge nazalaka même batu bako pusa na pene na yete tala batu mususu mona penake azomona mutu lokola ase loko pamba liboso na ye donc akomona yete tala ka bamusu ba voisin musu to vanda na bango azata na posa mono te amona limu kaka po ye azala libre mais ako limu sa yo te po mukileza ya yete ya papa na biso. Amen. Esa ya papa na biso. Esengeli ozala modèle na foi bazotala babite amoyo papoyo ndekoyo ataza na problème aza na kondima Nzambe na ye akosala. Quel que soit sa limité balobi salela kondima na yo ti na dernière minute atozomona rien ne marche atozomona makambo ezosimba te atozomona ke liwa yango yo salela kondima ti na dernière minute. Nzamba sa capable. Je balobi mon rédempteur est vivant, il s'élèvera le dernier. Na suki nangai, na sili nangai. Mais Nzamba sali. Na so continuer kondima. Kondima nanga oyo. Dieu est capable. Ya kotia loboko. Makambo échangera te. Échanger. Et bonga na kate na faveur nanga. Et bongwani. Continuer kosala la kondima na yo. Balobi en pureté. Continuez qu'on a la pieuse. Continuez qu'on a la propre liboso na Nzambe. Continuez qu'on cultive intimité na yona na Nzambe. Mutu alongole l'intimité wana te.
Muto mema musika na nzambe te. Tala conseil yokozwa na conseil yokozwa te. Yo po bondelaka mingi etali yo te. Ezangana na nzambe. Poye moko mdayebisi nga prier sans cesse. C'est-à-dire côté no sula okende. Prière ezaka te oloba. Mamso so yemba. Et osa na kati ya prière. Okote sika moko ovandi kati na yo ezako ko bondela. Tala oyo makomi na nzambe eza koloba na biso. Nalingi totanga maloba na nzambe tozo exemple ya bandeko yo bayi ko faire face ke bakola. Toza na posa to kola. Spirituellement ya liboso. To kola na ba domaine nyonso ya ba vie na biso. Balobi spirituel et englobaka nyonso. Soko kola spirituellement. C'est-à-dire dans le domaine de la vie, au kokola, parce que osa kosale la malobana na nzambe. Tozuit Daniel, chapitre 1er. Et ça est pelé, mais nzamba kosunga biso. Tokende malembe malembe. Daniel chapitre 1er. Tokotanga la première verset, tosuki na nuna 17e verset. Nous lisons la parole de Dieu dans le livre de Daniel au premier chapitre, le premier verset. La 3e année du règne de Joachim, roi de Juda, Nebuchadnezzar, roi de Babylone, marcha contre Jérusalem et l'assiégea. Le Seigneur livra entre ses mains Joachim, roi de Juda, et une partie des ustensiles de la maison de Dieu. Nebuchadnezzar emporta les ustensiles au pays de Chiméa, dans la maison de son Dieu. Il est mis dans la maison du trésor de son Dieu. Le roi donna l'ordre à Archipénage, chef de ses eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël, des races royales ou des familles nobles, des jeunes garçons sans défaut corporel, beaux et figures, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction, capables de servir dans les palais du roi, et à qui l'on enseignerait les lettres et la langue des Chaldéens. Le roi leur assigna pour chaque jour une portion de mets, de la table et du vin dont ils vivaient, voulant les élever pendant 3 années, au bout desquelles ils seraient au service du roi. Le verset 6. Il y avait parmi eux, d'entre les enfants de Juda, Daniel, Anania, Michaël et Azaria. Le chef des eunuques leur donna le nom. À Daniel, celui de Beltishachar. À Anania, celui de Shadrach. À Michaël, celui de Meshach. Et à Azaria, celui d'Abed-Nego. Daniel résolut de ne pas s'essuyer par les mains du roi et par les vins dont le roi buvait, et il pria le chef des eunuques de ne pas l'obliger à s'essuyer. 9. Dieu fit trouver à Daniel faveur et grâce devant le chef des eunuques. Le chef des eunuques dit à Daniel: je crains mon Seigneur le roi, qui a fixé ce que vous devez manger et boire. Car pourquoi verrait-il votre visage
plus abattu que celui de jeunes gens de votre âge. Vous exposeriez ma tête auprès du roi. Alors Daniel dit à l'intendant à qui le chef des eunuques avait remis la surveillance de Daniel, de Anania, de Miskaël et d'Azaria. Éprouve tes serviteurs pendant 10 jours et qu'on nous donne des légumes à manger et de l'eau à boire. 13. Tu regarderas ensuite notre visage et celui de jeunes gens qui mangent le mets du roi, et tu agiras avec tes serviteurs d'après ce que tu auras vu. Il leur accorda ce qu'ils demandaient et les éprouva pendant 10 jours. Au bout de 10 jours, ils avaient meilleur visage et plus d'un bon point que tous les jeunes gens qui mangeaient les mets du roi. L'intendant apportait les mets et les vins qui leur étaient destinés et il leur donnait des légumes. Dernier verset. Dieu accorda à ces 4 jeunes gens de la science, de l'intelligence dans toutes les lettres et de la sagesse. Et Daniel expliquait toutes les visions et tous les songes. La parole du Seigneur. Amen. Amen. Hein? Amen. Touti kotanga bandeko yo mibali oyo. Daniel, Meshach na Abednego. Amen. Amen. Bandeko oyo Nzambe mutalivraki peuple na bango. Oyebi soki roi ozotambula mabe, soki parents ozotambula mabe, ke basore ko ya ndako na yo. Nzambe alobaki na peuple oyo. Mais peuple oyo ba mona loboko na Nzambe, mais petit à petit ba ne kolongwa na voix ya Nzambe. Alors balobi na biso le troisième année du règne de Joachim, roi de Juda, Nebuchadnezzar, roi de Babylone, marcha contre Jérusalem et l'assiégea. Bakendaki kuna na mboka ya ba Daniel et esale ke Nzamba ebaki ko livrer mboka wana na maboko ya Nebuchadnezzar, roi ya Babylone. Et esalaki ke bazwaki ba jeune garçon o bazaki na ba famille o ezaki ya moi bien, ba famille royale, ba famille o yebanaki, roi lobaki ba pona parmi bango ba jeune garçon o bazana bilongi ya kitoko oyo baza bien pona baye bakozala na service ya roi. Ndeko eza pasi parents nyonso talaka guerre esalami na mboka tozomona na ba est ndenge ba guerre ezozala, tozomona ndenge ba parents bazokima bana ba se retrouver côté mususu, ba parents ba se retrouver côté mususu. Tozala na yaya moko na quartier na biso atikala koyeba ba parents na ete parce que babunga na kasoki na zamba soki wapi abimaka kaka yemoko ayeba na famille avant daka yemoko. Donc pona koloba eloko moko ekoma esalanga ke bakabwana bakei ko siéger o ezalaki mboka ya ba Daniel. Ba roi sali ke azwa bandeko mibali wana ba famille ba parents ezalaki douleur pona bango ke bana na biso bakei na mboka mopaya oyo biso to yebite. Donc tango bazwi bana eza lokwa bakelo lokwa ba esclave bana na biso bakei metala Nzambo yo. Haleluya. Eza na loko mutu ya Nzambe alinga sosoliza biso. Parents lakisa bana nzela ya Nzambe po mukolo bakokola bakosa détourner na voie oyo te. Tala nzela ya kitoko esengeli to lakisa bana. Tala nzela ya kitoko oyo biso moko esengeli to koba. Soki nga parent nazokende mwana nanga kolanda, soki parent kosaka mwana kobanda kokosa, parent yibaka mwana kobanda koyiba. Eloko nyonso tosalaka ezokita na ba génération na biso.
Et ça semence oyo za ko semer kati na bana na yo. Ozo kanto sala ka bien, mozo yeba te. Ndenge yo trompaka papa, mwana no mwasi amonaka, lobi ye pa ko banda ko tromper mobile. O trompaka mama, mwana no amonaka, lobi pa ko bala, akobanda ko tromper mwasi na ye. On donne que c'est qu'on a. Oyo sanango ekokita na génération na yo. Omona mama na zala munoko tala pe bana bota minoko milai. Papa pas zala ne sérieux, omona va boti mwana ya sérieux. Papa ya zala ka pe mabe ya da ne sérieux a changer, a robota fruit ya malamu. Alors tale loko yo nzambe asala kina kata bana mibali oyo. Bandeko oyo malgré bakabwana kina famille. Malgré ba perda ki nyonso, mais ba perda ki nzambe na bango te. Oyo nzambe ya ba parents na bango, bazala ki enseigner bango, ba kende ki na nzambe na bango tina na Babylone. Balobi ya biso ba parents batikali, mais nzambe atikala kate après céder biso na Babylone. Atamboli na biso elongo. Batambola ki na nzambe oyo. Bakenda ki na nzambe oyo. Baza musika ba parents, baza musika ya famille, mais bazala ki na famille o etika ka ba famille, o etika ka batuté eza famille ya nzambe. Bazala ki na Yesu na bango, atambola ki na bango tina na Babylone. Bakomi kuna roi po yesa bango mabundi, roi po yesa bango minene, bazala doué na sagesse, apesa bango vin, apesa bango misunine balia. Daniel balobi aboya ki ko se suyer. Pour ceux qui basent biloko na balie, bako se suyer. Parce que roi zala ki na nzambo ya ye. Bango pe bazala ki na nzambe oyo ya bango. Amen. Balobi tokolia lokola tolia kana mboka na biso. Omemi mwana no na ndako ya bato. Musuni o bazolia oyebite oninga mwana no lia musuni wana. Ndeko na rata kolia mbua. Na kenda na ndako muninga na ngai. Balamba musuni yango ezongela rouge ya bien. Batie pe biloko ya anniversaire ya papa na bango. Tolingi tolia muteme zoboya ngai bo panga ta poisson. Oh poisson ta tinga bien en tout cas. Musuni ona olia ngote. Muteme zoboya kana lia musuni ona bo baninga sikatana ne bazolia ngo. Bazolia. Ngana boyi kolia basome nga poisson penda ya kwena bina lia ngo kaka. Na lie. Na suka awe sabango boye belo bolie to betaka masolo to o bolie ni o musuna ko bien bo na ko mema bo boye bi musuna ko so eza nini eza milu na bango wana to banda ko yana lupangu na bango to kutaka milu wana siko milu wana yango babalula ka musuni anniversaire ya papa mais faut mona milu ngone bazai ko lengela ye mbwa moko propre ndoka milu azala ki musuni ba kolisaka. Mama, ndeko soliaki, atonche musapie bima, eko bima complete, ndeko konseke mo nali bumu, bakobi, mutu nyo sazo wela, bima, ngale si wako merci, pour les poissons, nani eloko nali akapa na biso, oke na nagwa bato, moni eloko, ningi kakoli ya mwandenge yo, ningili, olia ye, baso keze eloko, nini. Daniel bake na Babylone. Baboyi comme la veille à roi. Baboyi kolia biloko roi proposa ki bango. Baebisi inika roi sunga biso. Tolia kaka biloko biso toliaka. Pesa biso bandunda. Pesa biso ba fruit. Tala tango to wana okola mama so biso lia ndunda. Ozo taka misapi boyo zo ponelo kwa musunyo lia. Sikola bamboka oto za ndunde komelo kwa mutuya. Pourquoi? Légumes so contribuer na santé ya mutu. Misunyo zo lia kala ba maladie pe ebele. Utakoma na posa ndunda. Daniel alobi pesa biso ka biloko biso toliaka. Aboyi ba se suye. Aboyi ba bebisa bonzambe na bango. Bazaki na posa ba so intelligence. Bazaki na posa ba za la sans défaut. Bazaki na posa ba so sagesse. Nzoka bango ba bosa na ke sagesse ko ya na 20 wana te. Un peu retroubler mututi.
Muto elebe la tondi alali akozwa révélation malamu te yo tonda kalibumu. Pongyo baluka boyeso simba te soko sala excès de table. Okolia bien te. Mais bandeko bazalaki na ba Daniel, bazako lia roi mutasungi bango balia. Tika balia ba tonda. Nzoka ba Daniel ba biso to kolia to tonda te po. Soki to tondi penza te. Nzoto na mse kozala bien nzamba ko ya ko visiter biso. Akopesa biso ba révélation. Talabana oyo bakola ki ko bandana uta ndako ba mama na bango ko bandana ba famille na bango bazala ki ko adorer Nzambe la ki sabana nzela Nzambe ba adora Nzambe tango zo sambela salaka na bango bolingi bola la sala prière en famille ata ya malembe baso kola baso yoka ata prière mukie nga miracle ta prière à mouké ayebi prière que soka ninga lia il faut sambela ata l'école ayebi que tout est sanctifié par le sang de Jésus comme même na yo yena ba histoire minene te ayeba kaka ta linga lia a imposer le boko na biloko na ye tout est sanctifié par le sang de Jésus encore que ne kote no ba pesi eloko mabe mais soka lobi tout est sanctifié par le sang de Jésus Christ et si li ni on fait ça neutraliser ni on fait ça neutraliser. À ta prière en famille na butu. Nzambe merci bomba biso na bana na biso bomba tolingi to lala. Mwana zo yo kata bomba wana. Mukolo papa kozala te mama kozala te mwana ye moko asangisi bandeko na ye asangisi pe bien nzambe bomba biso tolingi to lala. Nzambe ko bomba. Ba Daniel basala ki yango. Oyo ba parents na bango ba communiquaki. O bazali ko mona tango ba parents na bango baza ko sala et sauvaki bango. Maman aux éternel te, papa aux éternel te. O ko zana sika moko ko sala te. Mwana na yo ko se retrouver ye moko. Mais soka za na connaissance te. Soko pesa ka ye loko moko te ya valeur. O ko pesa loko elamba. O pesa ye mbongo ba ko yiba ngomba mususu. To mona mutu ake na colonie. Mbongo nyosa kendeki na ngomba ba yibi. Mais ba ko yibe Yesu te. Daniel va perdre qui tout mais va perdre qui Nzambe te. Amen. Telle le comme tuya. Oye sengeli ngana yo to soa. Pona to communiquer. Biso génération na biso ekoleka. Mususu ekoya. Mamsu ba parana so ba yeba Nzambe ndenge biso to zoye ba yelelo te. Biso to yebi yelelo. Le monde évolue. To communiquer na bana na biso. Oye ko ute pa na Nzambe. Amen. Toti kamana na biso te basangana kana batu nyonso mukile so beba tala bamboko to zaisa na makambu ebele batu bazako ko beba isa ne kolo moko abana kutu batosa kante so mwana nako mosangana kana bango mwana wana koma ko beba bana ba beba kasangana kana bandibo ko mona bana kane bana bakoma bana ba beba ka. Alors ceux qui parlent ça ma casité. Osumi mabana non na conseil te na nzela Nzambe te bana non lobi ba koki ko beba mwana telema so beta papa so beta kandi abendi papa lamba mwana so beta papa mwana nini oya so tomboka so beta papa so beta mama oyo apota ye balobi mwana tosa ba parents po mukolo balobi eza na promesse mobimba tangu yo so tosa ba parents oko wume la bikolo ebele tango so beta mapa na yo so beta mama na yo sa ko dimine mikolo na yo bana oyo bakendaki na sagesse wana basengaki epai na eniki ya roi sunga biso pesa biso ka nourriture biso akonga soki roi yoki mais na sana problème ya ebisi pesa biso kaka oyo biso to lobi Daniel mutosaki na maloba yako koloba et alobaki balobi Dieu fit trouver à Daniel faveur et grâce devant le chef des eunuques. Nzambe baki ko faire trouver Daniel grâce pe faveur et pas ya chef wana andima kala bela kabango biloko ndenge bango ba senga kiye azo pesa bango ndunda baza kolia balobi 10 jours et bikokela kide bango balina ya ko vimba bongo tangu mukola ngwe koki ba vimba kate ba vimbi balobi Dieu accorda à ces 4 jeunes gens de la science, de l'intelligence dans toutes les lettres et de la sagesse. Et Daniel expliqua toutes les visions et tous les songes.
inga ke ya nzambe apesi bango sagesse na intelligence nzamba sali que Daniel ayeba ko expliquer roi o ezalaki ba songe bayeba ki ko pesa ba explication nzamba sala ki kati na bango accorda ki bango oyo bango bazalaki nango posa ndeko ko bina na lokola batu nyonso te osala nyonso batu balobi na yo osala te opportunité pesa meli yo sala mabe mais ko sala ngote opportunité pesa meli yo to yiba na ko yiba te opportunité pesa meli ngana boma na ko boma te tala lelo batu nyonso bakomi ko boma avona yawa nzamba penga message moko pona mboka esalinga pasi opportunité so pesa meli kaka mutu balobi na yo boye même omoni yango ya mabe oza ko accepter ngo mais mboka na yo tango zo lia mbongo zo teka mbongo zo bateke bana na yo bakoya okotikela bana no nini eloko nini muta kosala na ngo change na ami oyo ezali ya ye amen yo koleka me kongwe kotikala yo koleka me nyoso ekotikala amen ekotikala ndeko bandeko nzambe mutankonda ki bango intelligence parce que baboya ki kozala suye biloko wane kolamba bayebi ndenge balambela kango te mboka na bango bakendaki bayebi lokolo babinelaka te esengeli bavanda nanu batala eloko nini eza koleka na mboka wana yo ozalaka ngulungulu okomi esika okoti na groupe omesani directement balosala makambo basalaka so basalaka bakula so basalaka bambongo mabe oyebi te okefanda na bango bato ebele bakanga mabongo okendaka na ndaku moko oyebaka te mukolo bango bakoya kokanga bango bakuti yo wana bayebi kozalaka na bango yo posa kaka lolenge wana zoko sanga lolenge moko na bango te ba Daniel bakendaki nzamba akordaki bango oyezalaki faveur na verset 18 balobi nini au terme fixé par le roi pour qu'on le lui amena le chef des eunuques le présenta à Nebuchadnezzar. Le roi s'entretint avec eux et parmi tous les jeunes gens il ne s'en trouva aucun comme Daniel, Anania et Azaria. Ils furent donc admis au service du roi. Balobi na verset 19 pardon. Tango bake ko présenter bango liboso na roi. Balobi roi kuti intelligence et sagesse. Akuti makambo baneko luka et pas il a les trois jeunes gens wana. Daniel na baninga na yemi misatu. Amen. Nzamba kuti ango roi kuti ango kati na bango e roi pesa ki bango musala bakoma ki na service ya roi bakoma ki na service ya roi ndeko tala bana o bazwa ki faveur ba parents bazate me bake kozala lever na mboka mususu po nzambe na bango azala ki kati na bango na tambola kana verso balobi les dons d'un homme nous ouvre la voie et nous donne l'accès auprès des grands. Et loko yozakati na yo don yozakati na ozaka mayele nzamba pesa yo apesa opportunité okutana na mutu moko sungai na likambo salango malamu kolukela ngo interete tango ko salango lobi mutu wana kozana posa na yo tango ko salela su mutu wana mutu mususu akozana posa na yo okoyebanela kaka ndenge wana metala lelo badon ndenge koma kobeba likabo nzamba pesa yo lobwakela kango mai osalela ngo malamu koma kosalela ngo mabe yo bapesi yo loko mutu apesi yo mutu kabongisela ngai olongoli bapieso yibi mutu wana soka kei mutu kane bebi lobi oya lisusu mutu muso alinga memelo mutu ka yebse comme matenga na memaka mutu kana kuna esala nini ekufa ayibaka bapiesa bato ataka na mituka bato mosusu nayebaka réparateur moko papa samba zaka na appareil moko ya photo ya kitoko tant tozaka na maison ya photo appareil wana ezaka cher siko ezaki na pile moko ezalaki rechargeable siko papa pile wana teme ezalaki cher alobi basala ngo système bataka pile na libanda po to rechargeable to tshaka ba pile na libanda po e permettre to longwa na cher ya pile wana ba memango pa mutu ti papa samba ya na poto atikala kozwa lisusu nini wana te o appareil wana te nakenda na zwango te mukolo mususu nakutana ndeko tango toke tokutani mibale
babia zala soka monelo ka vitora zonga tekili wana kuna yo tango ko ya susu ya yo tekili wana kuna donc ta la vie akufa bongo na ete soko asenga bolimbi sinde kwango akufa bambongo masumu ko lia bilonga batuna ndenge ya mabe soki bapesi eloko sala malamu likabona yo ko fongolelo ba porte e ko peso action vanda na ba grand ngana vanda kana ba mikolo parce que loko eza kati na nga muteme manga pene ya ba mikolo wana pena basali na nzambe wana tala oyo zana ngoko negligent ngote e ko mema yo bisika nano koma te e ko konti so bisika nano o kota te salela ngo malamu mutu musuba pese ka keloko lelo pe ka baby si aboma na ye relation ozoye bate relation so boma lelo lobi mbala mususu okozaka na posa mutu wana yo négliger lelo amen na lala na butu ndeko moka sisa classe toza osambela na église moko aza évangéliste lelo tango silisi classe na butu nango tokendaka feti na ye tango tozongi nzambe aotalisa nga azobongisa ba portable azobongisa ba portable bato bazoya telema mpenza ebele na ntongo nango ezaka mpe dimanche toye na kilte nayebisinga bitala eloko na moneli yo tabi anga na kanisa yango kutu te ngamu nasengi mosala nanga mosusu ba portable nayebisi yenga nalobi me nangi nasengo eloko moko eza eloko nzambe alobi sala yango epui na kosengo ntango kosala yango ozala serie mpo na omona bato ebele bazoya bato bareparaka biloko ya bato basaka miyibi bakomaka na makambo mabe ebele mais ezala serie soki otikaka serie anatando na yebisi esalango ata momentanement lokola ozozela ati oluka mosala kontisano ba cv mais banda nanu na mosala wana anatanda mpo ozanga mbongo te ndeko ti lelo atikala na mosala wana aza lelo na botour bafungula maison aza na mosala wana parce que tango azobongisa lelo abongisaka na ya bakonzi bato bapesaka ba portable bato bayaka bamosusu bakabelaka ye akomi donc nzambe mpenza ko asunga ye moko aloba na mosala oyo nakendaka kutu nakende kosala bakofutanga soki 300 soki combien mais mosala oyo nasalaka naza na salaire na ngai yanga moko ya ebele serie na yo kaka yo otongaka bilamba bapesi yo elamba mutu okata koto yo olongola kitendi opesa ba mutu mususu obamba na liputa na yo yezo ya liputa ekoka te bato misala maboko basaka na makambo mabe ebele ta serie likabone ko fongolelo ba porte ekopesa action vanda na ba grand mwasi moko munene aza na posa tongisa elamba lobi nalingi mwasi wana benga couturière na yo wana tongela ngai okoma kotongisa bilamba bakoma koya kotongisa bilamba pa na yo parce que mutu moko kaka yo tongela kelamba amemela yo bato ebele eloko za nango salela ngo malamu me yo lingo kundango obebisa relation okoyeba lobi te eloko nini o nzambe akosala eloko ya kikati na Daniel yango fungolo yake ba porte evandisa bango pene ya roi amen likabo ezalaki kati na bango ya kointerprete basonge esalaki bango bayeba kovanda pene ya roi balobi nzambe akordaki bango sagesse nzambe akordaki bango intelligence nzambe asalaki kati na bango tozokende j'accepte de grandeur Daniel Meshach Abednego bazalaki bato yo bakola Shadraki bazalaki bato bakolelaki na Babylone te na Babylone bakolaki na nzoto bakomaki mikolo na nzoto me bamikolelaki a partir ya ba parents na bango tango bazwaki sagesse ya nzambe tango bazaki na connaissance ya nzambe kokola mutu eza tayi te kokola mutu eza munene te me eza kati omona mutu aza munene mapezaka te miku eza na ezopese te parce que na kati ya mutu mikuwa mutu epezaka omona mutu ya mati azopese poa ya muke me mutu ya mati azopese koleka pona kolobake mutu aza makasi munene nano spirituellement ba Daniel bakolaki na molimo
Kouta na kati ya bandako ba mama na bango na mboka na bango. Et na kati ya Babylone ba yakika kokola na nzoto. Mais le kola ba kola balobi, moto ya kola ko ba ko faire face na o nyonso kokuta na yango. Na soki ne malembe ndeko. Tala ba Daniel oyo. Balobi le kola mukile zanga problème te. Le kola place batu bazala ka batabite mama be bazanga te. Bamoni roi te bana oyo na service na ye bakomi ko luka problème. Daniel ataki na service en Nzambe et ya roi et ba Meshach pe bazaki na service ya roi bango bazaki ko diriger province. Alors le kola batu ba sepela biso moko ba kolomboka esengeli ka tozala wana eza mabete me bosala ne malamu. Mkolomboka so teka mboka mkolomboka zo lia mbongo mboka zo bebisa. Bango bayaki. Balobi na biso na Daniel chapitre 3. Keno tanga ona ndaku. Kobanda na 3e la première verset na 30. Tanga yango ko comprendre. Nazana ba verset ka moko na zui. Balobi na verset 12. Balobi nini? Or il y a des Juifs à qui wana banani bakizateur bake kwa kize bango pona nini roi po akanga bango ba ebisi roi asala stati roi asala ki stati na ye stati wana siko esengeli batu nyonso ba adorango batu nyonso ba gumbamela yango baba na ko vénérer yango mais Daniel les 3 compagnons ya Daniel bango esimbaki bango te. Alors batu bakeneki kofunda bango epai ya roi. Yango na zui na verset 12 balobi. Or il y avait des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone, Shadrach, Meshach et Abednego, hommes qui ne tiennent aucun compte de toi, ô roi. Ils ne servent pas tes dieux et ils n'adorent point la statue d'or que tu as élevée. Bake ko ebisa roi, bato yo tchaki les tendances ya province ya Babylone. Bango baboyi ko yoka kutu maloba na yo ba considérer na bango ango kutu te. Baloba za kutu na posa ko fuka mela eke kona yo te oyo ya or yo sali lokola nzambo ya yo. Basana bango na makoki te baboyi na bango ko fuka mela yango. Alors Nebuchadnezzar irrité et furieux donna l'ordre qu'on amena Shadrach, Meshach et Abednego. Et ces hommes furent amenés devant le roi. Roi Sili qui a tomboki. Bon memelanga bango awa. Bon bengelanga bango ba ya awa. Balobi ba memaki bango paina na roi. Nebuchadnezzar a pris la parole et l'air dit. Et c'est des propos délibérés, Shadrach, Meshach et Abednego, que vous ne servez pas mes dieux et que vous n'adorez pas la statue d'or que j'ai élevée. Aïbisi bango, est-ce que bino nenge bozawa bozo lakisa ngai pe bozo ndima bozo salango na makasi nyonso tala omoni roi ako intimide bango. Bino ndenge boza boenga na temi beko nanga na tenzambe na ngai. Est-ce que bino bo suive na décision ke boko kene bo adorer nzambe na ngate boko kene bo gumba melate o ezali statut na ngai. Balobi bango bi baotala kaka roi na kanda na ebimisa nyoso sana ngo posa o bimisa me biso to fuka mate. Maintenant tenez-vous prêts et au moment où vous entendrez les sons de la trompette, du chalmo, de la guitare, de la sambique, du palterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments. Vous vous prosternerez et vous adorerez la statue que j'ai fait. Si vous ne l'adorez pas, alléluia, vous serez jeté à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. Et quel est le Dieu qui vous délivrera
de ma main. Alléluia. Roi yebisi bango lobi. Tangu boko yoka. Toutes sortes d'instruments. Eko beta. Bino mosala nini. Bo gumba me la stati nanga. Bo adore nzambe nanga. Soki bino bo sali angote. Alléluia. Bo mono na osala bino. Yazo kanta osala bango. Abi bo mono na osala bino. Alléluia. Muto okango la bino na maboko na azate. Na otala soki nzambe nini ako ya okango la bino na maboko na ngai. Ya lobi nzambe. Atali saki nzambe pe ya mokie. Me yoka bato yo. Balobi Shadrach, Meshach et Abednego répliquèrent au roi. Nana zana ordre ya ko répliquer liboso ya roi. Comment no quick it? Tango répliquer liboso roi comment la yo quick. Mais balobi Daniel, pardon, les 3 compagnons de Daniel va répliquer roi Nebuchadnezzar. Nous n'avons pas besoin de te répondre là dessus. Ba audacieux. Nana koko zala audacieux. Eza moto ya kola. Nazana papa te nazana maman te sika na se retrouver. Nazanga moko. Mais na ko faire face na nzambo azakatina. Nangai. Bazo banga roi te. Bazo na présence à roi. Oh bango balobi tozana le roi de roi. Oh yaza likolo ya Nebuchadnezzar. Batomboka. Baebisi roi. Toi na tina ko répondre yote na makambu. Oh lobby. Voici notre Dieu. Alléluia ba audacieux. Voici notre Dieu que nous servons. Peut nous délivrer de la fournaise ardente. Alléluia. Et il nous délivrera de ta main, ô roi. Nzambe na biso. Ako kango la biso. Na maboko na yo. Ako kango la biso. Na moto na yo. Biso to landote. To yebi nzambe o biso to zana ye. Atika ki biso te. To yaki na yeti na Babylone. Azana biso. Eske ndeko moka ko oloba na zana nzambe nanga. Partout na kokende. Na otambola na nzambo yo. Mutu tako kwesanga. Mutu tako salanga mabe. Na ko sede te. Na ko bebisa identité te. Pona zo tambola na oya sakati nanga. Ako tambola nanga. Ako batelanga. Neko mata ba avion. Neko katisa bibale. Neko tambulaka na mutuka. Neko nzani abatelaka yo. Mutu abatelaka yo. Eza nzambe. Alala kate. Animba kate. Apesinga pema. Yende kolo na bomoy. Soki baso tuna yo. Neko choisir oyo mwana ya yembi. Olala kola mukakana na batelaka yo. Otambola kana na batelaka yo. Omataka na mutuka na bavion. Bisika nyoso na batelaka yo. Mutasuko kakoloba meme nzambe te. Pona koyeba ke azana nzambe nani oye abatelaka yo. Ba yebisi Nebuchadnezzar balobi nzambe na biso ako délivrer biso na moto na yo. Ako délivrer biso na maboko na yo. Alléluia. Amen. Sinon sache au roi que nous ne servirons pas de Dieu. Nana kokoza l'audacieux. Aloba na satana. Na makambu na ye. Oyo zotani sanga. Eko simba te. Na kokumba melo mokolo moko te. Na koyana kano mokolo moko te. Po oya zakati nanga. Alekio na nguya. Amen. Bayebisaki. Roi. Sinon, sache au roi que nous ne servons pas de Dieu et que nous n'adorerons pas. Alléluia. Tes statues d'or que tu as élevé. Yebango, olingo lingate, vouloir ou pas, o kita, o mata, toko gumba melanzambe note, toko gumba mama kolo yote liboso nzamba biteko, toko pesa ngo valeur te, to minimiser yango. Minimiser misala satana. Ato moni na kuno makambo zo simbate. Ato moni o mwana no boye. O mobali no boye. O bandeko no boye. No ba satana ngana kofuka melote. Ngana zo tala makambo note. Ngana yebi oyo apesa nga mobali oyo. Oyo apesa nga mwana oyo. Oyo apesa nga ndeko oyo. Oyo apesa nga mosalo oyo. Aza ko se lever na vina na ngai. Eko tombola mutu. Tombola
pambola mutu. Kotika te Satana domine yo. Batikelaki roi tante. Batikelaki roi tante. Metala lelo sakaka liboso mutu moko bozo lenga. Mutu moko so bano loko moko besa nango mabe bozo lenga. Poso ta la position za nango. Kobanga yete. Yo za na vraie position. Balobi to vivre na condition te mais to vivre na position. Et ça lokola mutu moko la kananda ku pakota nanda ko na gumba ka mutu. Azo gumba. Mais lokola za na Yesu, positionnez ça dans les seigneurs. Ata lelo na la kananda ku na kota na gumba maka. Mais lobi na kokola mukamaka munyo se bongwani na tongi pe immeuble na kompe kolala nanda ku na komi pe propriétaire. Amen. Azanzambe. Tout est possible à celui qui croit. Na ba oyo basana na nzambe. Kokanga mungo kote lobaka. Ba Daniel babanga, ba Meshach babanga kiruate. Batala ki mutu asa face na bango te. Ba biso to bangi kaka bangi si biso muso akoti soka ye abangi si yo. Tango zo banga diable azwe sika koti. Soki babanga ki banga bagumba mela stati wana. Soki babanga ki balinga ki bagumba mela nzambe wana. Oyo roi elevaki liboso na bango. Le bango babito ko gumba mela ete. Po mabolongo yo balobe ko vu e ko gumba mela les rois les seigneurs des seigneurs. Oyo azali kolona yo le roi Nebukadnezar na peuple na yo. Et ça biso to gumba mela yo te. Alléluia. Alléluia. Amen. Bandimaki bagumba mela roi oyote. Bagumba mela stati oyote. To yebitenge sukake. Roi lobi bo chauffelenga fournaise, il faut ba kota kuna basala nini? Bazika. Basala nini? Bazika. Bande ko Frank balobi ya mine ya kosala. Papa Samba ya lobi te ya liboso de mutu ako sala. Akota ki na fournaise avant bango bakota na fournaise. Amen. Yemoko akeya personne na kata moto. Balobi ba chauffer fournaise na bango. Bato yo kutu ba yepo na babuaka. Ba Meshach na kata moto. Moto ebomi bango kasi bakufa ki na place na bango. Hallelujah. Bako kufa na place na biso. Azola muka. Azokalikile nga kosiliso. Mais lokola nga naza na nzambe. Amen. Naza na nzambe. Nzambe ya bomoi. Oh. Azali na bomoi. Kino lelo yo azali kosala. Akufa te. Alekate Yesu azali na bomoi kino lelo yo azali kosala. Aza kosala. Amen. Akota kina moto avant bango bakota. Abomi bango moko bino moko bomi futela. Bomi futela déjà place wana. Bo futa nyonga moto wana. Bo Daniel ba Meshach bango bakosika te. Amen. Bakota bango na moto. Roi insensé. Atala na kati ya moto abi omena monelonga mutu moko ezongela ti. Nazo mona lokola to boki 4 personnes, biso to boka ki 3 personnes te. Akomi komituna o. Ezaki misatu te to chaki na kati ya moto wana. Mais ezaki misatu, menga nazo mona 4e mutu kuna. Me mutu ngolongi na ye ezongenga lokola nzambe te. Me nzambe babengi ele fe dévora. Amen. Alléluia. Amen. Le fait dévorer continue kata moto. Bino ngo dévorer bana na ye moko. Akwa péché moto wane dévorer bana oyo ya. Roi Sambwati. Aya benga bango babi makate. Babimi. Ata poussière à moto. Ezate. Ata solo ya moto. Ezate betela na nuzambe maboko. Alléluia. Samba kana posa tokola. Samba kana posa tokola. Partout tokozala kotambola na biso. Esika loso tokokota kozala na biso. Eloko mabe koyela biso te. Diable ko surprendre biso te. Moto ya kola alobaka. Ba Meshach balobaki. So balobaki te. Alléluia. Roi lingaka dominer bango. Roi lingaka sala nyoso lingaka sala kati na bango. Me bazala ki na munoko. Yo na no kufite ozoko koloba te. Muto te mina liboso no yo okobonga te. Yebisa te na kobonga. Po ya sakati nanga aleki na nguya. Liloba nyonso ekoya liboso nanga ya mabe na sali nini?
na condamné yango au nom de Jésus. Toute langue s'élèvera contre moi. Alléluia. Zamba pesinga makokina na condamné yango. Qui est dit grande montagne devant elle ta komona yo, tu seras aplani au nom de Jésus. Yo lingo telema na liboso na yo nani? Olingo ya kokwesa vina nga yo nani? Yo lingina vivre maloba na yo nani? Na sa produit na yo te na sa ya Nzambe. Na yo nanga mutu akela biso Nzambe. Na bombama abomba ngai. Baya na nzela moko bako kima na nzela sambo wana baluki momo inangai bako mona ngai te. Baya na bango me na bombama na maboko na nkolo ata elingai na kobangelo kote. Baya na bango baluka na bango me lokola na bomba me pa na nkolo bakobotolanga mwana te, bakobotolanga mobali te, bakobotolanga te, bakobotolanga bandeko te. Ndeko telemaka lobaka ozolala na butu telema loba tambola bano baza yanga Nzambe na sui bango na nganga te. Yo muto pesinga nganga sala bana te, nganga sala mutu te. Muto akosimbe loko yanga azate. Nana misala na ngana batebele alinga longolo na poste wana. Otele mako ya kofanda. Aofanda na kiti na ngate. Aotele mana poste na ngate. Akobwake loko le mabele liboso ya magasin na ngate. Alinga meka kokuta na Nzambe. Tele makalobaka na yiba mbongo te Nzambe. Na yiba mubali te. Na yiba mwasi te. Na yiba mwana te. Oya ngai mutako simba ngo azate. Amen. Tomboka kalobaka bandeko balobaki munoko na bango esungaki bango balobaki bensidi l'Éternel bachaki roi bameziraki roi na Nzambe na bango bazwaki Nzambe bachaki elikolo ya roi Nebukadnezar. Soko zwi Nzambe otie likolo ya problème nyonso, otie likolo ya situation nyonso, otie likolo likambo nyonso kokutana na yango, likambo na muteko kita, likambo na muteko kita, likambo na muteko kweya. Yesu akotombwama, Yesu akotombwama. Ba yebiso likambo kolela te. Soit Yesu placer likolo likambo wana. Yesu azala na contrôle, Yesu akonza. Likambo wana mabe, yango ne muteko kita, yango ne muteko tosa. Mais yo kotambola la tête haute. Je marcherai la tête haute. Je marcherai la tête haute. Parce que oyaza katinanga leki na nguya oyaza na mo na mokili. Amen. Babima qui se sauf na moto. Amen. Babima qui se sauf na moto. Sambo ya salaka. Amen. Akamusaka ndeko. Kobanga moto te. Eloka moto ya bandeko mi bazalaki nango. Bazalaki na crainte ya Nzambe. Tango ba parents bazali ko communiquer bango bazwaki yango la légèreté mais bazwaki yango na kati na bango et yango ba comme ko salela yango mte sauvaki bango na Babylone et tombola ki bango na Babylone ba comme ki ba personne important Nzamba renoma ki ba kombo na bango roi est censé a changer vie alors ba ko banda lelo a signer décret loi ko banda lelo Nzambo esengeli ba tombola Nzambo esengeli ba élever eza Nzambe ya Meshak eza Nzambe ya Abednego eza Nzambe ya Shadrach eza Nzambe ya Daniel. Amen. Est-ce que Nzambe aza Nzambe te? Aza Nzambe. Est-ce que motoyo akoki koluka ko changer fo lota Nzambe na filo aza te? Amen. Samba bongolaka. Abongolaka alelo sero apambola. Makambo oyo yangai. Abongolaka makambo oyo yanga. Yesu abongolaka makambo oyo yanga ye. Abongolaka makambo oyo yanga. Abongolaka ndeko. Olalo lamuka na pasi moko boy. Olamuka pasi nyoso ekenda. Olala na kolela olamuka motona. Esengo. Olala na ma olamuka moto yako koseka. Yeba ke situation wana. Eko bongo la bonzambe te. Nzamba sabikamwa. Nzamba salaka. Mona ke lo côté kolekela makasi ya Nzambe na yo. Mona ke lo côté ate se présenter liboso na yo. Eko leka Nzambe te.
ekoleka nzambe etendeko kobanga diable te oyo apesa elaka kokokisa oyo asalaka na bomoi na yo atikali nzambe bazwaki fonction bazalaki élevé décret loi ebima bato baza na nzambe na bango babongola ngo balandaka nzambe ba 4 personnes c'est-à-dire bayaki na nzambe ya solo kosakanaka na nzambe ya yote bato baza pemeno babanga ko posambelaka me yo moko oyebaka te nzambe oyo memaka za ya munene bato babangelaka yo ye babangaka yo me yo moko pesa bango opportunité bakota na vie na yo bakota na parcelle no bakota na ndako no bakota na vie na yo kopesa bango lisusu ntango wana te kopesa bango lisusu nzela te na vie na yo kangela bango baporte bazwa esika te ndeko talisa bango ke na kola bameshaki batalisaki roi biso tokola yo oza no mokolo na age me biso toza mikolo spirituellement toleki yo toza na oyo aleki yo donko roi esanse akochange vie te akochange vie aya na nzambe asolo te andimaki nzambe ba Daniel po ete nzambe aza nzambe ndeko na ngai nazokende nasilisa mateya na dimanche lelo tokola to abandonner mabe po nzambe adefendre biso soki bazali kotambola mabe nzambe akoki kodefendre bango te me lokola bazaki na nzambe crainte nzambe oyo bazwaki na nzela baparent bakolaki nango biso bamosusu baparent na biso baleki kosambela lokola biso tozosambela te lelo biso tozwi pa oyo tokende na yango bana na biso bandeko na biso baoyo nyonso baza na biso babika ngolu oyo tokabola yesu na bato tobomba yesu te lokola biso moko kaka toliaka aza bilei na biso aza mpo na bato nyonso yo zopika bandeko bazokufa na libota yo zopika famille ezokufa yo zopika bana bazokufa yo zopika ndeko tokabola yesu na nzela ya bameshake evangelisation esalama parce que décret lo esinyama mpo na nzambe ya Israël mpo na nzambe ya solo oroi akende kobenga Daniel serviteur ya Dieu vivant Dieu suprême, c'est-à-dire à comprendre que eza na nzambe moko aza likolo ya banzambe nyonso bikeko totelemisaka eza pamba babikeko totiaka wana soki oza na singa kata ngo bwaka ngo po eza eloko pambe obatelo te roi mpe na mokolo yango atenaka konte alobi ekeko natelemisaki bagumbamela aobongola makambo te nzambe asolo yeyo bato bakota na moto babima bazika te tala monene na nzambe kolimite nzambe te na vie na yo eloko nyonso kose présenter liboso na yo mona ke soki nzambe abimisa bato se sauf na moto aza capable akosalela nga oyo leka nango na vie na yo zonga kaka eloko nzambe asalelaka kaka bongo lelo nzambe akokosala te aza capable na nyonso tokola ndeko kokwea te kobebisa vino te mpoka eloko moko eyeli yo mobali kaka lobi boye yo mbala moko na omela poison na kufa atikali akobala yo moto kokende ana faire tout droit poke omela na yo kisi mwasi aboyo yo kaka enga pena mosona na niyo kwa maka na karti ba benga nga oyo gaya zero akaba na mwasi bola na mwasi moso ngaboya nga kaka boye na mela poison na kufa pona boy soni mwasi akotika na bazwe pa mutu mususu akonyo kwa manepe kasi me yo poke kokende no lifelo ya sir eloko nyonso koyela yo chanzambe liboso mona ke nzambe aza na kapasité kochanger circonstance wana ya komimonisa makazali nzambe akotiko na kolela te akotiko na pasi te kobebisa vie na yo te mpona eloko oyo moni okutani nango na liboso ntango ozoboyo ozo tika nzambe te asalela yo ozomitika na nzambe te okutana na makambo ebele webi Paul na Silas bazalaki na kati ya prison bato balakisaki ke bakola baza kwa adore bakangi bango na prison babi prison homme de empêcher biso te to louer nzambe prison homme de empêcher biso te to prier mutu muso ba chose sika moko zo mona po bonde lozo yo ka shoni ndeko kufokei bango babi to kwa adore nzambe na biso to kosambela nzambe na biso babandi ko prier babandi ko prier ba doraka te ba koti na adoration ba porte prison fungama te efungwami mokengeli prison ya lobienga itikaka na biboma nanga po ba prisonnier nyeso ba kimi Paul na Silas babite komi boma te ndeko toza na biso awa ezali esomo efungwami ndenge nini
efongwami ndenge nini bayebisi ye ndimela Yesu Masiya obika yo na libota na yo oyebi te ke yo nzambe oza na yo oyiko communiquer pa na bamosusu Daniel na Meshak bakomunikaki me ngai na yo mpe sengeli na biso to communiquer Yesu aza kati na biso bato bakola babangaka te bato na prison zolelalela bato bisika moko zolelalela refuser prison de ya moyini satana refuser loko nyonso kokutana nango ya mabe soki nzambe a permettre loko moko ya na vie na yo kosede te continuer kodikia continuer koprier continuer kotelema kokweya te mpo balobaki no boye mpo famille abandonne yo mpo bandeko bakimi yo mpo baninga bakimi yo kokangama na yo na nzambe ekosala ke nzambe asalela yo ndenge asalelaki bameshak ndenge asalelaki Paul na basilase nzambe ya ngolu asalaki ebabikaki bamonaki bolamu na nzambe amen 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 verset ya suka mosena nzambe akotangela biso Alléluia. 2 Pierre chapitre 1er. Alléluia. Recueilli 2 Pierre chapitre 1er. Joie verset 5. Alléluia. Tina 11. Tokosukisa awa. Comment verso yo tangango malamu. Nzamba sunga biso. Nzamba sala kati na biso. Tozwi o nzamba lobeli biso. Tosala o nzamba zana posa. Tosala. 2 Pierre chapitre 5, premier. Verset 5 à 11. Nous lisons la parole de Dieu dans 2 Pierre chapitre 1er verset 5 à 11. À cause de cela même, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, à la vertu, la connaissance, à la connaissance, la maîtrise de soi, à la maîtrise de soi, la patience, à la patience, la piété, à la piété, l'amitié fraternelle, à l'amitié fraternelle, l'amour. Car si ces choses sont en vous, et ils sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisives, ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais celui en qui ces choses ne sont point et aveugle, il ne voit pas de loin, et il a mis en oubli la purification de ses anciens péchés. C'est pourquoi, frères, appliquez-vous d'autant plus à affermir votre vocation et votre élection, car en faisant cela, vous ne broncherez jamais. Verset 11. C'est ainsi, en effet, que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera largement accordée. Amen. Amen. Tozosilisa awa pona kolobake. Tosala effort. Basengi biso tosala effort. Ya koyeba ko bakisa. Na oyo ezali kondima na biso la vertu. La vertu, la science. Alléluia. Après la science, c'est la connaissance. Muto ya su connaissance ko ute pa ina nzambe. Balobi après la connaissance, bakisa la patience. Tango za kozwa connaissance za la patient. Yeba ke nzamba sala kanaye mukolo na mokolo pe na ndenge na ye malembe ti mutu akolaka. Balobi na patience bakisa la piété, bakisa komi batela. Bakisa ko sambela, bakisa ko zala propre, balobi na piété, bakisa bolingo, l'amour fraternel, et bolingo na yo na baninga, zala na bolingo ya baninga mosusu, balobi na l'amour fraternel, bakisa pena bolingo, ya ko salaka toujours malamu. Verset 11, balobi na biso, c'est ainsi en effet que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera pleinement
accordé. Ce qui te saleli yango. Tango za ko bakisa likola ko ndima na yo, oza na posa oyeba, oza plus na posa okola na makambo ya Nzambe. Tango za ko salela yango, oza ko tanga Biblia, oza ko bondela, oza ko se garder pire, oza ko linga baninga, oza ko sala toujours o ezali ya malamu. Ne balobi ke porte ya lola eza na yango. Royaume Nzambe egefongwama, eza ya ofongwama na makambo wana. Alors, vous sera pleinement accordé et qu'on peut s'améliorer sur le tamboli, na biloko oyo, olingi, connaissance en Nzambe, prime yo, olingi, o tambola na Nzambe, ko bwaka bon Nzambe na yote, ozana Yesu, kabola pe Yesu na bana na yo, kabola pe Yesu na ba onyo so yo ozana bango, po ete Nzambe apambola yo. Tika Nzambe apambola liloba na ye, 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 akomisa ngai na yo kolandela liloba oyo, toyoki po azali Nzambe. Nazobenga papa Samba, tobeteli Yesu maboko lisusu, azwa nkembo, Nzambe bolingo, Nzambe bolingo. Amen. Amen. Acclamons le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Nzamba pambola maman prophétesse, Nzamba pambola yo également. Nanga le gâté maintenant souvenez le komoko, c'est très capital. Juste ta maman zoté à la souka, ta matière à la motema. À chaque fois, il faut se révolter. Amen. Amen. Il faut se révolter parce que le monde tout ça nango, et ça monde moko, et ça mystique. Et ça là, et l'autre moko, oh ezali ke, ozala bien na yo par exemple. Mais tu verras qu'une personne qui a mauvais cœur, na eloko anga bwa nini malade. Pour okufa, otika. Alléluia. Amen. Maman bien le mot très capital. Ya kola sabana na biso nzela ensemble. Si Daniel ainsi que ses trois compagnons, bazali na connaissance ya Nzambe de leur famille, ils ne pouvaient jamais défendre leur Dieu en Babylone. Langa kotana bozoba wana. Mon frère, ma soeur, ce qui nous manque, nous préférons mieux. Il y a un intérêt personnel. Il y a un tikabana na libanda. Pressé conseil, il y a un pesa bien aimé na dimanche à l'élo. Ce qui n'a nous sala yango te sala yango. Peut-être toi tu as fait déjà l'alliance avec ton Dieu. Mais tes enfants sont hors de l'alliance que toi tu as fait avec l'éternel Dieu. Alors pas cela. Ça là on l'élo. Ce qui nous a appelé cette opportunité. Zwa banana yo. Zwa banana yo. Ça là alliance dans Nzambe. Baza na 4 na siècle on est alliance dans Nzambe. Et yeba qui bien aimé. Va parler de ce comme la croissance. J'accepte de grandir. Ce qu'on sali yango, aux la croissance. Quand on nous parle de la croissance, c'est Jésus. Alléluia. Celui qui a Jésus-Christ en lui ne peut jamais avoir peur devant les pauvres diables. La Bible dit, le Daniel et ses compagnons étaient 10 fois supérieurs que les sorciers, les astrologues qui étaient tout autour du roi Nebuchadnezzar. Cela veut dire, un chrétien, moi je l'ai dit, un chrétien est plus dangereux qu'un sorcier, est plus dangereux que le pauvre diable, parce que Christ est à toi, la force est à toi. Diable a si tu as Jésus, tu es plus dangereux. Yo bangaka, ngalwa chrétien donc elle est raté, mais chrétien liaka. 1 Samuel chapitre 1er verset 2 tinacé. Tanga, allons bien, c'est l'éternel Dieu qui a le pouvoir de faire vivre ce que de faire mourir. Diable allait à raté. Mais un chrétien est très dangereux. Il est très dangereux. Là. Ça la cercle, ça l'alliance. Moi, je suis en train de pas détourner mon bal na yo. Sur la côte de cercle na yo, il y a un problème. Parce que détourner mon bal na yo, moi si na yo, parce que tu es très dangereux que le Dieu de ce monde. Dans la mobile, respecte l'assemblée, moi c'est l'assemblée. Quand c'est l'alliance, oh yo ça l'ensemble. Moi c'est le bano à côté de mes mobile na yo. Il y a tout un ensemble na yo. Écoutez, le roi Pharaon a tenté
par erreur d'Abraham, à Sarah. Qu'est-ce qui s'est passé? Nzamba Abimelech, Abikeba, na moi ça me sait Abimelech, alléluia. La bête a comme stérilité, famille na yenionso. Pour moi ça me sait ensemble. Yosa ou est de Dieu, mais mon bal no ba yibakaye, moi ce no ba yibakaye. Ba comment content monsieur, a comment ça? Papa comment infidélité, maman comment infidélité, pendant que yo sambelaka, tu es dangereux que les pauvres diables. Comment va koyiba mon bal na yo, ba koyiba moi si na yo, ba koyiba même bana na yo. Un homme de Dieu, une femme de Dieu, les pauvres ne peuvent jamais oser d'entrer dans sa maison et de voler ses enfants. Amen. On a dangereux. On est 10 fois supérieur que les sorciers. Koutarando kiboira nzela okimayo. Soka kimiote. On a l'esprit supérieur. Soka kimiote. On a la croissance. Soka kimiote. On a dangereux. On est plus que 6600 volts. On est même si on a Yesu ne bakanga ye ne kulusu ba beta ye akufaya akufa ponga no to bibisama. Mais il est plus dangereux. Il est plus dangereux que le Dieu de ce monde. Tala na ko corriger ngote mais na ko linga tenga no to kena na exercice wana. Les 3 compagnons devant le roi. Parole na bango. Le Dieu que nous servons peut nous délivrer. Non! Ça l'a si dans na yo. Le Dieu que je sers me délivrera. Pas le mot la paix wana. Paix, il y a des doutes. Nzamba ko délivrer dans ma vie. Le temps de ça koki ko délivrer biso. Yo le mot la paix wana. Le mot la paix, quand tu as toute la vie na yote, ça la définit l'ikaboza lango que malade olianga te, nzamba ko kangolanga et non Dieu paix. Oh Dieu paix. Je paix. Non, pas tu paix. Je serai guéri. Je suis guéri. Mon Dieu me délivrera. Roi. Alléluia. Ça va définir le Kouana. Si tu as la croissance, bien aimé, au combat de l'eau comme mon côté. Il tout ma autre dans la langue. Babé, à mon soumité. Mais à mon limo. Le coup les à mon limo. Sortez la paix. Diable a tali, à cause de ça, au banga, à saisir avec beaucoup de facilité. Quand tu as foi dans le doute, alléluia. Quand tu as foi dans le doute, les 3 compagnons et Daniel, bataille qui différent. Voilà pourquoi vous remarquerez surtout que Moussika, Daniel était dans une prière pour la restauration de Mokaraye, associé qu'il est toité. Il était lui seul. Nali kambuna yo, so comment déjà mon bana za boye, ada tembu, moi ça tembu. Alléluia, ingo kola te, ingo te va bien te. Ko associé yete. Amen. Kota yo mo ko défendre na ye. So continue moi si mon bana za le boye. Le homme tabi na soma diaba. Alléluia. Amen. Ago baby sino bakambu. Alléluia. Tiki ache à côté. Sala depuis yo moko. Ya mona kaka makambu nini et salami. Échanger. Dieu peut changer des choses dans ta famille. Amen. Pas pour 5 personnes, pour un pasteur, mais pour ta détermination. Défi na yo, il soit pauvre diable. Attends, donc, ça la défi, il soit diable. Nous avons déterminé. À ça, on va déterminé. Si tu n'es pas déterminé, nous avons s'arrêter. Ça la déterminé, bien aimé. Soit dans nous, même à ça, mais la carte. Baza miketi. Ça la porte dans le cercle. Oya kokota na cercle wana abimate. Alléluia. Oya kokota na cercle wana abimate. Ce qui vient changer tes problèmes. Dans la acte ya Paul, mon ango, anga kota na cercle parce que chrétien bazalaki. Asani akuta. Nzamba pa bola. Ça la cercle mobali na yo. Oya ko yiba mobali na yo. Yo kutu mobali na ba kwa kilomba so kufi. Mobali atikali. Moi si no betu malade ya to marabu. Babeto AVC, papa qui moi c'est atikali. Pour me dire que yaya. Oyanga, ya ko mekamante. Kota na ser. Alléluia. Papa bola. Amen, amen, amen. Nzamba zolo kumu. Tokandimi sona biso to bondela Nzambe. Loba na Nzambe o ezomata na motema na yo.
Lobana nzambe asunga asala kati na bomoi na yo. Po etazali papa oyo asalaka. Papa oyo atikaka ba oyo ayete. Seigneur nazwi connaissance ko ute pai na yo na nzela na maloba oyo. Salelanga ngolu nzambe nazala koleka Daniel, nazala koleka ba 3 compagnons na ye. Mena sala oyo linginga na sala na sala oyo yo ko sepela na ngai na nzela na nga makambo ebele bongwana na nzela na nga makambo ebele salama po ete yo sa papa na ndimela nzambo ya kufa te mazana bomoi na ndimela nzambo ya tikala katatambula kana nga partout na zalaka azalaka na bana na nga azalaka na mobali na nga azalaka na nyonso ya ngai to bondeli nzamba haleluya ozabika mwa nzambe na dimanche lelo papa moko ta ye pai na yo azonga lolenga papa to yake pai na yo lokola bana to recevoir ko ute pai na yo nzambe olobeli biso nkolo talisi biso Daniel na maninga na ye nzambe balongaki tika biso to longa papa na connaissance to zwi papa tango nyonso to ko baksa na kondima na biso nzambe o ezali connaissance o ezali piété o ezali patience Seigneur o ezali makambo ya malamu nzambe ekosala ke nkolo royaume na yo epesamela biso porte na yo ezala ya kofongwa mapona biso nzambe na kata cercle na biso bakoyiba mutu te nzambe to mitiki na maboko na yo to mikabi na maboko na yo epai yo tokokoka te nzambe kokisa biso o tokokoka kosala te nzambe sunga biso tosala ngo na volonté na yo Seigneur tozala protégé nzambe yawe nyonso na oya biso nzambe na dimanche lelo lobeli biso papa na kata dieta mu nzambe mutakoya koyiba mutu asali te papa yawe moko takoyiba mwana moko presi biso kati na sika oyo o nzambe merci wete liloba na yo eza solo papa yo ndimike yo za kosala yo za komibonisama papa kolo merci kobombelaka biso lokote mpe kolo mokolo nyonso kobatela na mabota na biso nzambe yo biso kimoko atelemi andimeli lobota mobimbe epikisami papa salela biso mo nzambe lemonisama kati na bomoi na biso ozali nzambe merci po liloba no ebimi pamba te ezali mosala nango nzambe ezali mosala nango papa diable asala sa makolo na biso na makambo na mabe na baproje na mabe akozwa esika te tokangeli ye baporte na bavi na biso na bandako na biso na kombo na Yesu. Merci Seigneur poza malamu au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Oui, tokomi na ngova ya offrande nzamba zwa lokumu asali biso ngolu bandeko nyonso bolandi biso na radio nzamba pambola bino mingi dimanche malamu partout bozwami loboko na nzambe continue kosala na bavi na bino bolandi biso na YouTube nzamba pambola bino na kombo na Yesu amen.